Bandeko babolingo mbote na bino baibo mesana kolanda chaîne na biso ya www.zumel1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Mama Rosalie Lokosu nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zumel1000.com mpona kotalisa na bapeple congolais vérité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato bamakambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zumel 1000 totombola mongongo mpe toloba tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso mpo ete bapeple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala mpo ete nyonso tu ezali kaka mpona lokumu ya mboka na biso mpo ete ezali esengo mingi mpona kotambusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zumel1000.com. Bandeko babolingo mbote na bino bayebomesana kolanda radio Zumel 1000. Bandeko babolingo lelo tozali na esengo mingi mpona kopesa bino basango oyo bomesana kolanda mokolo na mokolo. Lelo tokolobela bino nini bandeko babolingo? Lelo ezali mokolo oyo tokosala losambo ya makasi mpona kotika bato nyonso ya opposition na maboko ya Nzambe po ete babongola mitema, batika esprit ya motema dukuduku mpe lokute elongwa kati na bango, mpe bazala bato oyo bakozala solo na bosembo liboso ya peuple, mpe motema ya lokoso ebima kati na bango tango bazali koloba ete tozali kosala boye mpo na intere ya peuple ezala nde na kati na bosolo. Kasi ezala te bazali koloba intere mpo na peuple nzoka bazali na makanisi mosusu na nsima ya moto na bango. Yango wana tokosala losambo mpo na kotika bato yango nyonso na maboko ya Nzambe po ete na tango oyo batondi na kati na milimo ya bambindo yango ete biso na motema ya boboto tolobi ete biso tozali bana ya sisabidimbu tolingi peuple congolais nyonso tokoki kotika bandeko bazala kaka na kati na libulu boye ete tosalela bango losambo. Pona yango tokobanda bongo na losambo pona Vital Kamerhe. Losambo ya Vital Kamerhe bandeko yango yo Nzambe papa totiki Vital Kamerhe na kati na maboko na yo. Pesa Vital Kamerhe motema pio. Longola ye esprit ya motema moto moto. Pe longola ye esprit ya ete ya kotelemelaka biloko ya baninga. Soki eloko ezali ya yete ezali ya yete. Soki ezali ya ye ezali ya ye. Yango ete toye kotika Vital Kamerhe na maboko na yo. Kolo yo moko omoni ndenge nini alingaki atelemela benediction ya moninga Joseph Kabila Kabangele Rais. Mais heureusement ete na banzela nyonso to Satan alakisaki ye mpona kokota kota akei kokutana nde na libanga ya beton. Tango asali bamikanda na ye ake kokotisa na Cour suprême akosi bakongole alobi ete nasali bamakambo nyonso oyo napesi kuna na Cour suprême. Bandeko bapeuple basepeli balobi Vital Kamerhe asali penza bademarshe ya malamu mpe nzela ya mokuse. Me bandeko babolingo likambo ya kokamwa tango baye kotala bademarshe yango Vital asalaki auprès ya Cour suprême bandeko na mawa na posa ya kolela akotisa na ye kaka déclaration ya fraude ya irrégularité mpo na baélection eza mpe na bapreuve te
akoti si lisusu na demande ya annulation ya baélection pa ekokotisa papier mosusu oyo ezolakisa ete parti na ye nde bandimaki mpo azala président mpe esukeli kaka wana bandeko na posa ya kolela na posa ya kolela bapeuple congolais babandaki kosatendre ete Vital Kamerhe akotisi biloko ya moto bandeko nzoka nde ntango baye kotala boye mawa yango wana tozali kosenga ebongi ete nzambe apesa ye mpe molimo ya verite alongola ye mo esprit ya lokuto evandi na kati na motema na ye po mikolo oyo azali kokosa na ntina ya azali kokosa makambo mosusu na oyo akoki kokosa te azali kokosa bamilio ya bakongolais mpo na koloba ete akotisi biloko ya moto na cour suprême bandeko ntango bato ya cour suprême batali mikanda yango ntango baye kopresente yango bandeko na mawa me yoka ndenge bandaki kobeta monoko biloko ya moto bandeko ezanga bapreve yango wana tosengi ete nzambe simba motema ya Vital Kamerhe longola ye esprit ya lokuta pesa ye motema pio motema dukuduku elongwa kati na ye na tango oyo tozali kobondela bongo pona Monsieur Diomi Ndongala tozali kotika Monsieur Diomi Ndongala na maboko ya nzambe po ete nzambe ayebana kosimba pe molimo na ye motema na ye pona kolongola ye pe esprit oyo azali na yango ya kodiembela esika ya bato oyo basili kozwa lupemba esprit oyo Diomi Ndongala azali na yango ya kodiembelaka na mokongo ya bato oyo bazali na lupemba tokosenga na nzambe po ete asimba motema na ye esprit wana elongwa esprit yango tomonaki yango tango ya baélection bandeko azwi foto na ye atie yango pembeni ya Tshisekedi wana nde babengi yango esprit ya kodiembela azali koluka lupemba na esika ete Tshisekedi azali po ete bato baloba ete to vote ye po ete azali moto ya UDPS mais azalaki koluka nde lupemba yango wana tozali kosenga na nzambe ete alongola Diomi Ndongala esprit ya kodiembelaka na bakombo ya bato oyo bazali na succès ezali malamu mingi te nzambe simba motema na ye pe longola ye esprit oyo ya kodiembela na bato oyo na bakombo ya bato bazali na succès po ete bato ya boye bazalaka ete lobi soki pe adiembeli na kombo ya moto lupemba esali ete esimbi okomona ete bato ya boye nde bazalaka okomona soki bakomi korapele eke oyebi ntango obandaka odiembelaka na kombo ya motu boye okomona bawanganaka makasi okomona no nadiembelaka na kombo ya motu te succès na ngai moko me botala ndenge alingaki kodiembela na kombo ya Tshisekedi azwi foto na ye na moma ya baélection atie pembeni ya Tshisekedi wana nde oyo balobaka ete mayele mabe mayele ya bondoki yango ete bandeko ndenge ezali wana pe makambo yango esimbi te meme ye moko bavoi na ye oyo bato ndenge bavote bandeko na mawa azwi mpenza bavoi ya mingi te yango wana tosengi ete nzambe asimba motema na ye alongola ye esprit oyo ya kodiembelaka na bakombo ya bato bazali na basuccès mpo na ete ayeba ndenge nini akoki kotambola na ndenge ya bosembo po ete soki totali na bakategori ya bato bakokota lifelo bato oyo mpe badiembelaka na kombo ya bato mpo na koluka succès bango mpe bazali na kati ya bakritere ya bato bakoki kokota lifelo yango ete tosengi ete nzambe asimba motema ya Diomi Ndongala po ete atika esprit ya kodiembelaka na bakombo ya bato oyo bazali na basuccès na ntango oyo tozali kobondela bongo mpona bokechu monoko supu tokosenga ete nzambe ayebana kosimba motema na ye surtout mpona ane ya sika oyo tozali kobanda ane 2012 tokosenga ete nzambe asimba motema na ye mpo alongola esprit oyo ya kofingaka bato esprit oyo ya bilobaloba kolekaka na liboso ya bakamera mpona kolobaka bilobaloba tokosenga ete nzambe alongola ye esprit wana pe alongola ye esprit oyo ya kolobaka bamakambo ezanga ntina po ete kimia ezala kati na ye pe akoma moto ya sika mpona ane 2012 na tango oyo tozali kobondela mpona mama Kalanga
tozali kobondela pona mama Kalanga kotika yepe na maboko ya Nzambe pona kosenga ete Nzambe akoka kosimba na motema na ye makasi, Nzambe akoka kotushe motema na ye na kati na bosolo po ete alongola ye eloko oyo ezali kati na ye, surtout ya lokuta. Lokuta oyo azali kokosela Nzambe makambo mingi, tokosenga ete Nzambe asimba motema na ye penza na kati na bosolo. Pe surtout ba prophétie oya yelaka bato alobi ete Nzambe moto alobi, Nzambe moto atindi ye, tokosenga ete Nzambe ya solo asimba motema na ye po ete ameka meme ko diminuer ba makambo oyo azali koloba na ba Congolais ke Nzambe atindi ye, Nzambe alobi. Pe na suka na yango bino moko bozali komona ete Nzambe yango azali kosuka kaka, Nzambe azali kozwa soni na miso ya bato po ete makambo nyonso tu oyo ye alobaka ete Nzambe atindi ye pe Nzambe alobi ekokisamaka te. Suka na yango bokomona kaka abungi pe azali komona na te, me mokolo bokoya komona ya bimi liboso ya kamera pona koloba ezali po abeta lisusu numero bandeko. Yango na tosengi na Nzambe asimba motema na ye. Bandeko balobi ete Nzambe akosaka te, Nzambe soki alobi. Alobaki ete Tshisekedi nde akozala président ya Congo po Nzambe moto aponi ye. Me ndenge nini lelo oyo Tshisekedi bokonzi yango oyo Nzambe alobaki apesaki na mama Kalanga emonisami te. Bandeko bososola. Tango mosusu bato mosusu bakoloba ete ano basali ba manevre, bandeko Nzambe soki alobi ata bosalili kopandenge nini, prophétie ya Nzambe ekokisamaka kaka. Soki omoni ete Nzambe alobi liloba bato ya mokili ba contredire yango ou bien simbi te, yebaka ete ezalaki Nzambe te. Po ete Nzambe ata lobi, Nzambe soki alobi ndeko ata balobi ete résistance yango ya ndenge nini, okomona prophétie wana ifo ekokisama. Mais oyo ezali pona kolakisa na ba Congolais te prophétie ya mama Kalanga ezalaki prophétie ya Nzambe te, alingaki a profiter na circonstance ya occasion oyo ndenge pesamelaki ya makambo ya Tshisekedi. Mais Nzambe akutisi ye pe Nzambe ayebisi lelo na ba peuple congolais te maloba wana ezalaki ya ye te. Yango tokosenga na Nzambe te asimba motema na ye pe alongola oyo nyonso tu ezali ya mabe kati na motema na ye, oyo azali kokanisa ya mabe pona koyebisa ba peuple congolais. Nzambe alongola yango po ete makambo na ye pe etambola malamu, alanda nzela ya Nzambe na kati na solo, atika nde ba fantasio azali kosala ba makambo ya lokuta, ba mbangisa koluka ba minu pembeni pona kolata ba minu pe koluka ba maboko ya plastique kotia yango ba makila kosala neti zombie, azali kolia mosuni ya bato soi-disant ndenge ayebisaka bato ete na mboka oyo esika azalaka makambo yango ndenge bandaka koleka bandeko likambo ya kokamwa. Yango tolobi ete tosengi na Nzambe asimba motema na ye alongola eloko oyo ezali kati na ye oyo babengi eloko ya lokuta. Na tango oyo toye kotika bongo Roger Lumbala na maboko ya Nzambe po ete Nzambe alongola ye surtout lokuta oyo azali na yango po ete lokuta na ye ezali somo mingi koleka meme bombe atomique. Yango tosengi ete Nzambe asimba motema na ye po ete ameka nano kotika lokuta po ete ane oyo tokobanda azala moto ya sika po ete Roger Lumbala azali na lokuta moko bandeko. Bomonaki ndenge akosaki bino na makambo oyo ndenge ye moko aprovokaki ba moto oyo atiaki na radio na ye pona koluka ndenge nini ba diaspora congolaise basalela ye ba cotisation. Mais bomoni ndenge ayaki pe akutanaki abeti motu likolo ya libanga oyo ndenge balobaka ete museleke ta beti motu likolo ya libanga ya kayu. Azwaki kaka mwa ngenge moko tango ayaki na Allemagne, bato ya Allemagne bazwelaki mwa ba ordinateur bapesaki ye. Mais na suka na yango bandeko bana ya Allemagne bayaki ko regretter makasi po ete bayaki koyeba ete Roger Lumbala abetaki na ye nyonso ezalaki nde bamfutu. Yango ete tozali kosenga na Nzambe asimba motema na ye po ete motema na ye oyo azali na yango ekoka kozwa makanisi ya malamu etika nde mabe oyo azali kosala. Pe atika baje oyo azali kosala ya makambo ya lokuta en complicité na Roger Bongos pona koluka ndenge nini ya kokosa ba diaspora congolaise. Yango ete tosengi ete Nzambe asimba motema ya Roger Lumbala
pe lokuta na ye esila pe tosengi ete nzambe pe meka kosukola maboko na ye pe motema na ye po ete ye pe azali parmi bato oyo batangisa makila kuna na este esika bato oyo bazali kolela bafemme viole bango pe bazali na makila na maboko ndenge bazali wana yango ete nzambe asunga ye alongola ye na kati na mabe oyo azali na yango. Na tango oyo toye kotika bongo Roger Bongos na maboko ya nzambe po ete nzambe akoka pe kosimba motema na ye ayokela ye mawa pona surtout likambo oyo alingaki kokosa bakongolais tango bautaki Allemagne na montage basalaki ya koluka balia bakongolais mbongo pona kokosa ete bakangaki bango na babandi pe babrake bango ba revolver ezalaki somo pe na suka na yango Roger Bongos alobi ete bokanisa ndenge nini bokoki kofuta to kopesa ta 10 euro to 20 euro po ete voiture ya odombo bazongisa yango nzoka ezalaki makambo ya lokuta yango tozali kosenga na nzambe asimba motema na ye po ete lokuta ya boye oyo Roger Bongos azali na yango ezali malamu te po ete Roger Bongos toyoki basango na ye pe mwa mingi bandeko nzambe longola ye pe motema oyo akokaka komona mwana mwasi te soki amoni mwana mwasi akuzali kosala manevre tala eloko ekabolaki bango na yuyu muntu alingaki ete ababa yuyu muntu me lokola makambo yango elekaki na mwa ba contre temps pe yuyu muntu adiskitaki na mwa makambo ebele yango ete ekabola bango pe moto na moto azali na kwe na ye yango tosengi nzambe atia loboko na motema ya Roger Bongos motema ezala malamu po ete atika esprit oyo azali na yango esprit oyo tokoki koloba ete ya bondoki oyo babengi yango sorcier na lopoto yango tosengi ete nzambe asimba motema ya Roger Bongos po ete Roger Bongos alongola makanisi ya mabe oyo azalaka na yango na motema surtout lokuta na ba information mingi oyo apesaka ba pepe congolais ya lokuta oyo ezalaka mingi na page na ye ya Facebook pe ba information apesaka tosengi ete nzambe alongola lokuta kati na ye pe tosengi merci na nzambe ndenge alongoli deja molimo a diminuer esprit oyo ya Roger Bongos azalaki na yango ya na kotambolaka na ba caméra moi ba caméra na ye partout pona ko filmaka bato ko salaka ba reportage mais depuis peuple congolais aye ko comprendre ete makambo mingi ya Roger Bongos ezalaki lokuta pe to moni ete aye ko diminuer moi dose atiki makambo wana ya ko kendeka na ba caméra pona ko filmer po ete ba peuple congolais ba ye ko yeba ete azalaki mbuma ya mabe o azalaki ko créer ba polémique partout on a kotia ba peuple congolais na kati na ba désordre yango ete mokili essaye bien pe to sengete nzambe yo kila ye mawa pe asukola ye motema pe apesa ye kimia to sengete année 2012 Roger Bongos azala nde moto ya sika na tango oyo tekotika mwana mobali oyo na kombo ya General Ngando na maboko ya nzambe po ete nzambe apesa ye sagesse na intelligence po ete ndenge azali wana azali kozanga intelligence ya mingi bandeko ayebi pe kokoma te bandeko mokolo mosusu basalaki mwa erreur bapesaki ye kaka na groupe na bango ya bakombata bapesi ye papier na biki bandeko tango abandi kokoma makambo azalaki kokoma bato bazali kokomprendre yango te pe ezalaki somo bandeko écriture lokola manzaka ya mwana ndeke pe ndenge ezalaki wana biki nyonso asimbaki bandeko matambi ya maboko na ye ebandi kobimisa motoki po ete na likambo ya kokoma ye alingaka yango te po ete ezali pasi mpo na ye yango tozali kosengela ete nzambe asimba pe motema na ye apesa ye sagesse na intelligence po ete eloko ezali kozanga kati na ye yango wana pe tokosenga ete azwa pe esprit ye moko aloba ete lokola nazali na poto naluka bacentre oyo ekoki kopesanga baformation na ye bakokoma pe na kotanga po ete ayebi kokoma te ayebi kotanga te wana nde ezali defo monene oyo ezali bongo na kati ya General Ngando yango ete tosengi ete nzambe asimba motema na ye po ete ayeba kokoma mbula oyo ya année 2012 akota ekolo ya baalphabet po ete abanda koyekola kokoma A, B, C po ete ayebi koloba ayebi kokwakula me pona kokoma nde mobulu pona kotanga nde mobulu yango ete ebongi ete nzambe asimba General Ngando na motema po ete azwa esprit ya kokende koapprendre epai ya na ekole oyo ya baalphabet po ete ezali préoccupation monene pona ye olie ya koya koganga na makambo etali Congo
na tango oyo tozali kotika ngwanda nzamboko atumba le terminateur na maboko ya nzambe. Nzambe asimba motema na ye pona balokuta na ye nyonso tu azalaka na yango na kati na motema pe ba invention ya ba makambo oyo akoselaka baninga. Nzambe asimba motema na ye. Nzambe alongola ye esprit ya koboma oyo ezali kati na ye. Nzambe alongola ye esprit ya koorganize ba crime oyo azali kosala tango nyonso. Nzambe alongola ye esprit ya kosa ba peuple congolais na ba falsification ya ba papier pe ya ba montage nyonso tu azali kosala. Nzambe asimba motema ya ngwanda le terminateur nzamboko atumba. Pe nzambe alongola ye esprit surtout ya lokuta kobambelaka bato ba makambo kokosa ba makambo tata monene me azali kokosa okondima te akosa aseka te yango tosengi te. Nzambe alongola ye esprit ya kokosa esprit ya lokuta akoma moto ya sika pona mbula ya année 2012 atika kokosa lokuta ezali komema ye kaka na kati na pasi ya wana bozali komona ete makambo nyonso tu azali kosala na ba combattant bazali kozwa kaka échec pe tosengi na ye a diminuer esprit ya koboma ti lelo bato bazali koyeba te ke ngwanda azali kaka koboma bato bino moko bozali komona ndenge tozali korevele ba makambo oyo azali kosala na molili. Tosengi na bino ba peuple congolais bozala éveillé bokosama lisusu te pe tosengi ete nzambe asimba motema na ye po ete alongola ye lokuta oyo ezali solo kati na ye. Na tango oyo toye kotika mwana mwasi oyo na kombo ya Yuyu Muntu na maboko ya Nzambe. Nzambe asimba motema na ye po ete atika esprit oyo ya kokreaka ba profil ebele na Facebook ya kotia ba kombo ya bana mibali pe na kombo ya bana basi kokotaka na ba page ya bato pona kosalaka ba commentaire kofingaka bato. Mais tosengi ete Nzambe asimba motema na ye po ete atika esprit wana pe atika esprit oyo ya kosalaka pona kodekode ba page ya baninga pona kokota na kati koyeba ba makambo nini oyo bato wana bakomaka. Tosengi ete wana ezali esprit ya kimoyibi mwana mwasi akoki kozala boye te yango ete tosengi ete Nzambe asimba motema na ye asukola motema na ye po ete oyo ezali motema ya mabe ya bondoki pe tosengi ete Nzambe asimba motema na ye po ete alongola pe esprit ya komela cigarette na diamba kati na ye po ete ba makambo azali kosala ezali malamu mingi te yango ete tosengi ete surtout esprit ya kreaka ba profil ebele na Facebook. Tosengi ete Nzambe asimba motema ya Yuyu Muntu pe alongola ye kati na mabe oyo azali kosala po ete mokolo bato bakoya koyeba bandeko esanga ekokota mobulu pe ya koriske ete bakoki kosala ye mabe meme kolenche bakoki kolenche ye. Donc asala attention atika esprit oyo ya kokreaka ba profil ebele na Facebook pe ko dekodaka ba mot de passe ya baninga pona kolinga koyeba ba makambo na bango. Tosengi ete année 2012 ekuta ye kati na bopeto atika mabe nyonso tu oyo azali kosala. Na tango oyo toye kotika ba combattant nyonso tu ya mokili mobimba na maboko ya Nzambe. Nzambe asimba motema na bango pe Nzambe atushe motema na bango ba oyo balingi ko apprendre te esprit ya ko apprendre na bamboka oyo sika to komi eye la bango bakota na ba formation bazo ba formation pona lobi ba tokende biso ne supo na kotonga mboka. Nzambe alongola ba oyo bazali na esprit ya kimoyibi elongwa kati na bango ba oyo bazali na esprit ya kosalaka kaka makambo ya bashek elongwa kati na bango ba oyo bazali na esprit ya kokreaka ba information ya lokuta pona baninga elongwa kati na bango. Nzambe akoka kopesa bango motema ya boboto pe balongwa na kati na ignorance ndenge bazali kokosa bango. Moma oyo komi ete Congolais nyonso tu azwa mayele po ete tokita na mboka tokende kotonga mboka tokotikala kaka ba ignorant boye te tokotikala kaka bato oyo bazali koservir bato mosusu te bakombata bakoma kobenga bino ba serveur pona nini bozali kaka wana pona koservir bato mosusu oyo bazali kokosa bino soi-disant ba opposant baza koya kolia bino bambongo ba makambo ya lokuta lelo oyo bakoma kobenga bino ba serveur tala ndenge bozwaki ba espoir epai ya bato ya IDPS Tshisekedi akozwa bokonzi boye ba mosusu ba
teki ba bien na bango ba mosusu bazui ba mbongo oyo balingaki kosalela yango ba programme ba tie yango na makambo ya IDPS na kati ya ba programme ya demande d'aide ya Tshisekedi bapesi bambongo na bango soi-disant bazalaki sûr que Tshisekedi akozwa bokonzi. Lelo oyo makambo yango ebeti poto mingi na minito ndenge bato zali koloba bazali na souci pe mingi basali ba crise na ndenge ya kosakana te. Yango na tozali kosenga na ba combattant bo fungola miso bozala mayele bo apprendre po te dokende kotonga mboka bazali ko distraire bino bo senga na nzambe apesa bino sagesse pe intelligence bo tika kokosama lokola bazo bozala bato oyo bolingi kozwa moi quelque chose pour ete bokende kopesa pona mboka soki bolingi ko apprendre te boko tika la peka ka bato oyo bakobanda ko utiliser ka bino bokozala lokola ba serveur oyo ndenge bino moko boyebi ete serveur ezali eloko ezali kaka wana pona ko servir ba makambo belé na kati na makambo oyo ya ordinateur yango ete to sengi na bino bandeko ebongi malamu bo apprendre quelque chose pour ete lobby tokoka kosala eloko ya malamu pona mboka totikala kaka ba fanatique ya moto moko te oyo bazali koya kokosa bino soki botikali kaka na kati na ignorance ya wana bozali komona ba Roger Lumbala bazali ko créer ba histoire na partie ya Congo pe bazali ko pelisela yango moto après ba ko futa billet ba ye awa ona nini bino bosalela bango ba cotisation ba si ba comprendre ete bozali faible côté wana yango ete bazali ko linga jamais ko yebisa bino ete ba congolais il faut bosala makasi bo apprendre po ete lobito kotonga mboka ba lingi kaka botikala na ignorance po ete bozala bongo soki bango bazali ko créer ba makambo ya lokuta bazala na facilité ya kokosa ka bino bandeko babolingo na banzi ete oto zalaki na yango wana pona lusambo oto pesi pona bato nyonso pe tosengi ete nzambe ayoka lusambo oyo pona kosimba mitema ya bato wana année 2012 ezala année moko ya malamu pona biso ba peuple congolais totika bozoba koyina na koswana pe makambo ezanga tina tosengi ete nzambe asimba motema ya moto nyonso pona année 2012 merci. Bandeko babolingo na bandi duit kolanda émission na biso oyo tosilaki kolikisa yango po ete boyeba masango nini oyo bino bonde kozela na bandi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwani na bandi ete mbala ya nsima biso boto azwi na nini tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino tosiki wana mpona lelo merci mingi www.zumelmin.com ezali wana mpona bino na bandi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino merci.